Voilà, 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 voilà. Bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour na ba abonné na nga, bonjour na ba abakouk nyonso, bo excusez nga. Biso ba ma bana komisaka mwana libele air nyonso donc comprenez. Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel et bonjour et bonsoir et bonjour na ba abonné na nga, bonjour na ba Gaulois, ba gladiateur et surtout bonjour na ba abakouk nyonso ya monde entier. C'est Dorcas Bolokoko gauloise Abakouk de Fila Bissal gauloise de Ferregola. Je suis là. Abonnez-vous massivement et partagez cette vidéo, likez, commentez et la façon ou manière ya soutenir Dorcas Bolokoko. Yo moto olingaka nga, yo po olingaka nga te, mais yebaka nga nalingaka yo. Et merci na bato nyonso boza branché. Merci na yo mutu mbala liboso okota na chaîne na mais directement okoki kos'abonner. Merci na yo, merci na bino nyonso boza ebele oyo bozolanda video na nga, oyo oyo bozotala video na nga. Nzambe alola pambola bino, amona bino nyonso bisika bozwami. Bambote na bino ebele ya ebele ya ebele ya ebele na ndenge ya kosakana te. Voilà, merci beaucoup na bato nyonso oyo bozocontinue koconsommer baémission na ngai. Dorcas Bolokoko, qu'est-ce qui fait que osalela biso kaka video moko? Tolingako ere olobaka, tolingako ndenge osalaka mosala. Papa azotikaka ata te. Papa, je te salue, mon homme. Non, c'est juste que naza na mwana, ya même pas moyen. Boyebi bino mo bokomelanga ndenge ozosala émission bobima mopepe. Sikoyo bolingi nasala deux vidéo mpona bima mopepe yango, bozolinga to ndenge nini? En tout cas, bosupporte nga nanu bongo. C'est avec le temps, tokokóma na deux ou trois nde tomesana kosala, mais pour le moment nazomelisa bébé, naza na bébé, donc bosupporte nga na ndenge kosakana te. Merci mingi na bato nyonso baza branché. Merci na Hervé Mikai, l'homme à battre, l'ingénieur azalaka moko. Hervé Mikai, tika nabeta matolo. Balobi kuna masolo ezalaka kitoko. Miss Lolo, yebaka basango Hervé Mikai, parce que décembre yango oyo ezalaka mo biso toliaka biloko makasi. Voilà, merci à Sam Coucou, le nécessaire, motema yeme coucou, merci à vous. Voilà, d'abord à deux personnes, soko lingo bakisa moye na makambo. Bango ba bata makambo yango na bwakaka bango. Soki yo mpo lingo koti na liste ya mabanga na nga, yanga na makambo, toyokana. Koyelanga ba ba longue histoire te. Mama Monique Kabamba, yayo yango oyo, Mama Monique Kabamba mpe muta makambo. Hey, tokenda bongo. Nga na bwaka bata makambo. Aya makambo te na bwako te. En logique de choses. Tout est bien. Voilà, merci beaucoup na bato nyonso bozolanda ngai, boza ebele. Yo mpe mutu nabeti yango libaku, en tout cas supporte nga mpona kocontinuer kobeti yango libaku na kolembaka te. Yo mutu na dérangeaka yo na ndenge mabe te, supportaka nga mpo na kolemba mpe te kodéranger yo, mpo nga na koya na nga kaka yango. Suki bovanda bien te, boeboni nakoyaka na nga kaka kodéranger yo. Voilà, merci. Lelo je vais parler de Michou Mbembele. Wana baku balobi mama oyo alingi aloba lisusu nini? Makambo oyo oyebi wana nini aloba mpona Michou ebongani na ngai nazososa mambu te. Nayesa bino retour na nga, nazongi ya mabe ya baproblème kaka. Sosa mambu. Mais avant de commencer, je demande à tous les abakouk, s'il vous plaît, les abakouk, s'il vous plaît, les abakouk, nasengi na bino babakouk nyonso ya monde entier, balobi tombola star na yo. E nalobaka na bino, komibengake naza abakouk, c'est pas du tout mauvais. Kia komilobaka naza abakouk eza mabe te, mais kozala abakuku ya maloba kaka te, bamoni oke ozoloba te. Zala abakuku ya baaction, bazomoni mpenza ke osala baaction wana nde vrai abakuku. Yango omoni bato, omoni video ya papa na biso Duce, ya mama Via, ere basali video oboki nde baloba, balobi le vrai abakuku, babengi bafaux, parce que ces derniers temps eya na bato bakomi kolata bakombo ya babakuku, mais baza babakuku te, mais bazolata kombo ya babakuku, bafingaka bato, bakenda kokomantele bato mabe. Ale bato bango baza kofinga, bazoyeke abakuku afingi nga, mais baza babakuku, ils ne sont pas des abakuku, s'il vous plaît. Baza babakuku te, mais vu Ya bakombo bamilatisi bakombo ke Abakuk Abakuk, biso tout tose mélanger. Yango nasali appel, cher ami, cher ami, je fais l'appel à tous les Abakouk du monde, le vrai Abakouk, les vrais fans du monde. Yaya, boyeba yango na mitu na bino, toza bato ya liboso tobanda masolo ya bafani. Biso nde bakolo idéologie mpo oyo akoma na fan intel ebandi epa na biso. Yango kombo na biso wana, il faut tohonoraka yango à tout moment, à chaque moment, parce que biso nde tobanda idéologie ya bafani. Biso nde topesa bato goût ke comédien moko mpe akóma na fan. Biso po il y a des artistes oyo bana bafani, il y a aussi des artistes oyo bana bafani te, mais bana na bato balingaka bango, mais ana fan te. Nakopesa mpe exemple typique ya Xil. Xil aza na fan te, la logique des choses. Nafingi te. Xil aza na fan te, mais aza na bato balingaka ye, basepelaka na ye. En fait, po fan na moto baliesaka tous les jours, fan na moto oyo faut travaillaka tous les jours. Ndenge biso bamonaka Sila asalaka bafilm, Sila aza sur scène, yango il faut tozala bafani na ye, parce que tomonaka tous les jours oliesaka biso. Mais Itila na bafani te. Belvi na kondima na mwa famille libota na ye, parce que akomaka bafilm na ye. Tondimi ngai na babikolo, ngai moto osali malamu na ndimi yo, osali mabe na boyi yo. Na kondimi mpo se tomonaka mo bafai na bafai na ye mikie, bazalaka ebele te, bazalaka mwa ndambu, mais tomonaka bango, tomonaka bango. Dina na baza na mo bafai na ye, bakomaka bafilm, alisaka bafai na ye, mais Itila na bafani te. Tokosa bato te, ana bato oyo nde basepelaka na ye, mais aza bafani te. Tose comprendre te? Ok, yango nazongisi bakuku. Nalobi idéologie ya bafani eza biso bato tobanda yango, topesa bacomédien, baartiste comédien goût ya kozala na bafani. Banda epasila histoire, parce que histoire bachangeaka yango te, bachangeaka histoire te. Ebanda epasila. Donc yo oyebi ke oza bakuku, tombola star na yo. Yaya, toganga te, tosala badébat te, toyaka te, tobanda obela bino abakuke likolo ya 1 dollar, 2 dollar. Yaya, c'est quoi ça? C'est quoi le problème? Nde bovandi bandako na bino, bomaki ba 1 dollar, 2 dollar, to bosala yango nde na nko. Bolingo, bolingo tombola sila te, po bino fo tokenda na bino na kanda. Après bokoyela bacommentaire, bolobela mamisi te, kaka makambo ya bato. Mais tolobela yo, tombola star. Oyo kotombola star na yo te, pour dépenser 1 dollar mpona star na yo okoka te, mais oya na soki oye na commentaire na kofinga oka na commentaire. Fo tokenda na bino bongo, parce que wana boza bafaux Abakouk. Vrai Abakouk akolobaki: "Ah, Dorcas a raison te, natia mpo na mams, ata 100 dollar mpo na mams, ata 1000 mpo na mams." Bobosana te, bandeko na nga, tokokisa 5 ans, s'il vous plaît, 5 ans. Tokokende orphelinat te, tokokende home de vieillard te. Sila aza bagenre bato oyo bapesaka na baorphelin, malingi mokili ye batika mpe aliesaki orphelin. Sila aza bagenre bato oyo apesi na bahome de vieillard, apesi na baveuve, mais aa na besoin te ke mokili eyebake aliesaki veuve, asungaki mutu moko boye te. Ye azalaka na besoin biloko wana te. Ye atikaka gloire ezongi epa Nzambe. Tozokokisa 5 ans, bandeko, mpo na biloko nalobela michu, mais oyo eza juste parenthèse ya moke na ofungola pour nous les Abakuku. Tozokokisa 5 ans. Na 5 ans oyo tozokokisa, yaya, ngai na yo tozala, tozala, tozala même moral, totombola sila. Bozana bozobenga butu moi dodo, bosali projet ndenge nini? Soleil, je te salue. Bosali projet ndenge nini? Ododo, bolobi nini kuna? Ododo, bosali nini? Yo ozobengaka baappel, est-ce otomboli star? Naoloba na yo te, appel eke ebele. Otomboli star? Otomboli non star te, mais kobenganga pamba pamba, obengelaka nga nini? Yebisanga, kobengelaka nga nini? Nayeba tombola star, kende kuna contribuer. Bwana besoin fête monene na 5 ans, mais contribuer, contribuer, c'est simple. Soki bolingi tofêter mokili mobimba, contribuer, tombola star na yo pour notre 5 ans. Mpo na 5 ans na biso ya SB, tombola star na yo. Dieu nous a fait grâce, cher ami. Eya na bato babanda ba chaîne basalaka ba un mois bakata bakatana. Eya na bato babanda ba chaîne batombwama le roi asila te. Tokosaka bato te. Batombwama le roi asila te. Mais sila Nzambe asali ye grâce na ngolu. Tala avant dans 5 ans mwana mwasi niveau amataki eningisi mokili. Tout le monde parlait de Sila. Tout le monde parlait de Sila. Et entre le tout le monde est Habakkuk, sauf Dieu. Tout le monde. Yo Habakkuk ozolanda ngai. Yo Habakkuk olingaka Sila Bisalu. C'est le temps ya kokende kosomba kotombola star na yo. Nangi naloba boke somba billet le roi Paris la défense arena ya papa Hervé. C'est le temps. Allez acheter vos billets, allez plutôt bokende kotombola star na bino, totombola elongo Sila Bisalu nga na bino, totombola to contribuer mpo na lobi anniversaire na biso ya 5 ans. Nzambe alola tia loboko, eleka ba oyo bafeta, eleka oyo bato baza kopenser parce que ya bato bebe bazo limiter, ba ya bangaka. Po bebe ba montre te Sila mobangi, mais Sila mobangi te grand yanke, mille esprits. Mais bon mo traité mobangi te, mobangi te. Alingaka nde kosala makambo bino bosalaka te en fait, tosololaka bien. Sila kosala makambo te yo osalaka. Eh. Po yo lié soki orphelin, Sila ke lié orphelin te. Oh, okende kosala action de grâce na église ya pasteur de la foi, Sila baka église ya pasteur de la foi te. Sila na église na ye. Eh, tozongaka bien, tokendaka bien, tovandaka bien kitoko. Et puis tosololaka bien. Tcha j'aime s'il vous plaît Habakkuk. 2 minutes déjà. Likez, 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 likez. Botia ba j'aime ebele. Bandeko moko babengi ngai. Nailo parce que maman likambo na eli lelo parce que je vais faire une vidéo de 20 20 minutes à 25 minutes. Ndeko moko abengi ngai lobi Dorcas. Fila akanga Michou. Fila garde Michou. Michou c'est une bonne fille. Aza mwana malamu. Parce que Michou depuis alongi pa Dinana nanu toyoka te afinga Dinana. Moko azongisi nga, musu abenga azongisi nga na image ya Arline. Musu pe Arline. Nano non bezela. Moko azongisi nga na image ya Arline. Abitala Arline er ayaka kobebisa réputation ya Michou. Dieu merci parce que biso ba Habakkuk toyokaka Arline te. Soki toyokaka Arline mais tozangaki Michou parce que Michou aza mwana moko botosi. Mais lelo Arline anga comprena ye moko ke Michou aza mwana malamu, bazongana bakoma ba pure. Tosolola. Nga azalaka analyste te, napesaka nde ba point de vue. Nga et puis nazalaka sincère. Hein? Moi avant après émission ya Arline koloba ke Michou afingaka afingaki Dinana boye boye boye. En tout cas ba vidéo eza en chaîne nanga na ya na peta na ndenge akosakana te. Nayebisa Michou pa sila eleka te, impolitesse pa sila elekaka te. Nayaka di wana benga avertissement, nayaka di ako avertir ye na ndenge mabe te. Ke sila na bana moko boye impolitesse kuna elekaka te, soki eleki tokoya. Ndenge omanke Dinana okomanke sila bongo te. Wana ngai nalandaka maloba ya Arline. O Arline alobaka Arline wako. Oyo akoma lelo Arline Bisalu. Habakkuk. Nzambe oyo, tala, il y a des choses hein. Soki totalanaka ba statut. Eh, Arline. Eh, nakamwaka eh. Nde okoma Arline Bisalu. Olala olamuka un bon matin okoma mwa Arline Bisalu. Eh, likambo oyo ba Habakkuk. Nabetaka liso na obeta ya Michou pardon botika. Po soki na bino akota na profondeur mabe eza. Nabi boye bandeko. Na démarraka Michou. Après, j'avais reçu appel il y a Jolivin. Un jour nalemba tokutani na terrain ya mefe abi nanga Dorcas natala video na ndenge odémarra Michou. Abomoni Michou wana so na memi na SB non. Mwana wana aza na respect moko nayebi te. Akoki kozala na ye professionnel te to ayebi kojoue peut-être makasi te, mais ayebi korespecte bato, aza très poli et puis calme. Landanga bien, cher ami, landanga bien et puis tielanga ba j'aime ebele. Je vous explique clair, hein? Très clair. Alobi nayebi yo ndenge okenda na makambo, mais kokende na Michu likolo te. Voilà, bon, comprendre maawale un moment kaka kobenga bebalela, okati mwa video, oke os'occupe na bébé, puis ozongi. Mbongo. Voilà, je disais quoi? Aloba na nga, alobi na nga komema mwana na likolo te, tiela mwana na se. Parmi, bolanda nga bien, bafille oyo baza na SB na baoyo babanda na baoyo ya kuta, ye aleki bango, aza très bien éduqué et puis poli. Nde nayaka naboyaka kolobela mwana, kolobela mwana bato Michu mabe, natia na se. Mais avec le temps nazoyoka batémoignage ndenge mpo ndongo baresi fi moko bien, ozonga boye mpo ya Kevin Sidek, fi moko bien. Il y a que de témoignages et des témoignages ya Michu ya malamu. Lobi non, non, mwana yango mpe na sola na ye te. C'est pas dire que so nabenge mwana seke na okitie, non, eza lisolo. Allez-y comprendre, parce que aza lokola nga. So bino ozala so obengi mutu mwana, odimine ye te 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 te. Dorcas adimina mutu te, ça va? Ngai adimina mutu te. Esalanga bien parce que omoni mutu soki aza mabe, batémoignage na ye ezalaka ya mabe. Un jour naye kokutana na notanga akomboni te, se aza place, eza nasombaka baperruque na ngai ya kabelo epa na ye, atravaillere pas dinana. Je peux citer son nom parce que ayebani mpe. La fille aya kotekelanga baperruque ntina ndako awa, ayelanga baperruque ya kabelo, atekaka. Naye kotuna ngo, abi ah, seri Micho azalaki pa dina, naye mpo ozalaka bi eh non, abi Micho azalaka mwa bi eh mwa malamu. Excusez, bolanda nga bien, na otanga koma mwana te mpo peut-être ekoma mindondo, ekoma baproblème, hein. Voilà, abi nanga e abi Michu ah te, abi ere nayaka epai dinana na DD TV, moto ya mbanga lokola Michu aza te. Vraiment Michu dodo oza motu na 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 otenga koma fiana te, atekelanga bakabelo, asalaka tile ape na augmente epai dinana. Chaque film etina ateke bafilm ya likolo. Abi nanga ya Nadine des fois regrettaka Michu. Natuni na bi ah, siko Michu akenda alongwa po anini? Abi ah, ata esalanga mpasi, bamutu moko aza na tia Michu mal à l'aise, nde esalaki Michu alongwa epa ya Nadine. Azalaka soki ye adi atikali Michu espace, ye alingaka Michu azwa espace te. Abi ah bon? Abi oui, abi azalaka tellement jalouse ya Michu. Michu akokaka kaka na ye te parce que aza Michu aza bagenre bafille oyo bakokaka makambo te. Bolandanga bien, abetinga mpenza lisolo bongo. Abi Michu aza bagenre bafille oyo bakokaka makambo te. Dodo Michu soki moto aprovoke ye, aloba voma alongwa, akende akabwa na motu wana, ke avanda place wana. C'est avec le temps j'ai compris que mwana wana, c'est vrai, na baaccusation oyo bato baakizaka Michu ere asalaka départ na ye pa dinana, bamisusu baloba Michu amanka dinana ye, oyo eya boye, oyo eya boye. Naye kocomprendre ke makambo nyonso ezalaka lokuta. Asala Michu asalaka départ na ye pa dinana likolo ya elongi mabe wana, mwasi wana, tala figure mabe. Na ntango akomi te mpona fula moto ate ah, naosalelaka Michu na sila émission lelo, nalelaka Michu na sila, nakotanga na kombo ya yuma te, na fula yuma te. Hey, hey. En tout cas yuma na fula te, alonga nalika Michu na sila so na otanga dinana parce que nazalaka na problème na ye te. Quand même nalingaki mwa mokie mingi te, mokie. Alobi nanga biye na dina regrettaka Michu. Et puis lelo naye komona yango, Michu c'est une fille polie, bayana bazotémoigne yango. Combien de personnes oyo bazoleka na SB bazotémoigner? Ah, papa Eli, moi je travaille. Bazotémoigner bolamu ya Michou, comportement ya Michou, bolobaka bien ya Michou. Namona moto alobi mabe ya Michou ntina bato tu baleki na SB. Mwana moko bien poli, alingaka bato, akabaka ye anakuta ba Michou bombo senga yaka 100 mpesi 100. Mwana moko malamu yaya. Eloko esali ke kinsekuwa bayuma bampese bakima SB komona Michou, bato nyonso bakoma osepela na ye. Comme tu es poli, nakosa bino te ko mutu nyonso koapprécier yo. Mutu, bato tu balingaka moto azala ndenge apoli. Bato balingaka so bana impoli te. Soki oza noko apoli, mutu to koapprécier yo, bato tu baolinga yo. Komona Michou akomaki na baavantage, bato bango molinge. Tout le monde wana SB olingaka Michou mingi ke ye est très impoli, ye est très impoli. Mamu na oloba oyo so nakosi, botuna bato baya kojouer na SB, boyebisa bino ke mpese kintiekwa fourmi oyo nyama yango nini kiparapaka, soki mpe nyama nini yango babengaka wana, très impoli. Mais Michou aza très bien éduqué, aswanisaka motu te, afingaka motu te. Esalaka Michou azwa barôle ebele na kati ya SB. D'abord tosolola pembe, anyangi na tout abordure. Tosolola sikoyo pembe kote oyo Michou akozwa barôle ebele ti na SB ndenge nini? Yaya, kolata ekontaka wana ya liboso, kolata ekontaka, kolata ekontaka. Batie yo na moninga, batie me moninga obeta, ofrappe na olata, yo kolata te. Yaya, seka rôle ane ekoko te wana. Ma ya liboso, Michou kolata ku koloba te, ayebi kolata moi mpe alataka kitoko. So batie mwasi libala, akolata kaka biloko ya mwasi libala. So batie mwasi ya ndumba, akolataka biloko ya basi ya ndumba. Toloba bien, tokende nango bien nga na bino. Mwana wana Michou wana, parce que Michou akoloba rôle ebele te ndenge nini? Tokie kote ya respect, aza respect, aoganye barôle ebele mpona respect na ye. Aza honnête. Oyo esalaka Michou aganye ebele pasile barôle ebele na bapièce na mani, chaque film il faut azala. C'est difficile omona film moko Michou azala te, il faut azala. Likolo nango aza elongi kitoko, présentable, ya boloba, alobaka mpe lopoto nye kitoko. Olie yo oyina Michou. Michou ya FB na mutuka te, tokosa bato te. Ayaka nye ka abwakama fi classe, apesa mwa mwete mwete, amwa moselu, eloba yango de carré, mayaka na mutuka te. SB eye Michou na voiture. Sila moto asombela Michou voiture te te, po bino wana toka interpréter oyo boye koka alobaki Sila asombela Michou voiture. Sila moto asombela Michou voiture te. Élévation na succès ere ye eyaka na makambo yo. Succès eya, mais oza très impoli. Batémoignage ne mpo bato ya mabe. Tu joues bien, oui, bien sûr, mais tu es impoli, parce que ere oza impoli, osatendre na nini? Tosolola pembe te. Ere oza impoli na yo moko, osatendre na nini? Yo moto abengani na SB aza te. Bato ebele balongwa na SB, même bagarçon oyo balongwa na SB, moto abengana bango aza te. Présence kaka ya Michou nde troubla bango, présence kaka ya Michou. Yango moni lelo nakosa bino te ko Canal Congo, nalinga chaîne nanga mpe mingi mpo nalanda yango. Bakomi kolobaka soki Michou aza toya te. Michou akomokimisa bato na batournage. Yaya, amwasi lokwa bino so mpe fo koleka mpe Michou yango, mpo Michou abengani bino na SB te, akuta bino na mwasi na mobali mpeseki nseko afumi nyonso. Yo Michou akuta bino ere ayaka na SB, ayesaka sili ata bengana bino te te, ayesaka sili ata bengana bino. Ye akuti bino na kati ya SB. Bokoki te bokimi. Ya Michou nini? Ya Michou nini? Bomona kaka Michou aza mwana malamu aza poli ye depuis Michou alongwe pa Dinana. Boyebisaka mokolo nini mwana bato asala émission mpo na ofinga Dinana. Boyebisaka mokolo nini Michou asala ata émission to voice ya Michou ebima azofinga bafani ya Dinana to bato bazalaka na ye to mutu oyo asalaka ke Michou alongwe pa Dinana Michou afinga ye. Excusez. Eza te. Moto abimisela biso ngo aza te. Ok Michou kutu ezalaki boye. Oyo ekendaki esalaki patati patata aza te. Eya te ke abanga Dinana to abanga ba bienfait oyo Dinana asalela ye so alobi bina te aza nde na besoin nango te. Atali ke nazongi su place oyo mpo nazala Michou esengaka naleka na ndako ya Dinana pour que même isila ayebanga tokosa bato te pour que sila ayebanga esengaka naleka epa Dinana mpo mpe nayebana na mwa 5 10 personnes esengaka naleka epa Dinana. Il faut nazala reconnaissante na moto nakoki ofinge te pambapamba naye na internet ando ofinge te neti ngai natombo ngai natombokelaka bafere emona petaka mabe eke ezongi kuna ya bagaulois moko okanga bolokoko te na ye na andi oloba fere aza ingrat fere ngai kutu na nyonso nasalelaki ye fere nanu naloba yango te naa na temps nango te mpo bato ebele bazelaka naloba yango mpo nazwaka baquestion ebele. Qu'est-ce qui fait que odefendaka lisusu fere te? Dorcas na YouTube ya moto aza te zongo odefenda fere dodododododo. Nalobaki non, mais napesa baraison na nga te. Et puis nazo respecter toujours fere, et puis naza toujours gauloise, nachangeaka te ngai. Hey, biso toza banu mouron gaulois biso yeyo nachangeaka te, toujours fan de Ferre Gola. Eya lokola bamichou atali place oyo nautaki moto oyo Dinana oyo ayaka mokomona ndako na nga asimbaka nga na loboko amemaka nga aflakisaka nga mwa mosala théâtre aomérite barespect. Bomokosa bato bafingi biso balesbienne balobi ke naza lesbienne na inteli balobi boyeboye bokomokosela bato makambo. Botika biso babakuka, botika biso mutu to ebika bakonza fani moko impoli, très impoli, mal éduqué, mal appris, mal élevé. Tout le monde eyebi yango. Eloko asike mpe bakuka ya nango te parce que botika biso nde tranquille. Biso bato tobengana bino SB te. Bokenda SB parce que Michou atya bino molunge. Bokenda SB na cause ya kisongisongi na bino. Bokenda SB bino moko bomiyebi. Mpo bamonaka esili azala moto ya mabe te e bako bobengisa bino na bachaîne tout ya YouTube. Mokoni esili apekisa motu me bokende obangisa bokende otonga bato ke o nde toya kotourne na bachaîne we afilika makasi. Tala lokuta bonso si asilikaka nde bokende otourne na bachaîne bongo bino bokei. Michou aotourne kaka bachaîne na bato ndeni sila osilika te. Michou aotourne ke mpo bato ndeni sila osilika te. Bomoniki ya lokuta bozanaka mpona kokoselaka sila makambo. Opération tombola star na yo Abakuk kolanda bayuma te di zwaka te ya kotombola star na yo 1 dollar notomboli sila tombwami. Tobetelaka Michou maboko. Abakuk ozolanda yango olingaka Michou wana eloko oluka kokabela kabela ye parce que aza mwana malamu. Je ne crois pas que mwana wana Michou ata lelo alongwe SB akofingaka sila to akofingaka biso babakuku. Nandimi te wana mpenza walai nameli mbondo afinga te. Soki alongwa mpe SB alinga alongwa na kimia nalongwa mpe adinana asosola mutu te. Hey! Asosola mutu te, asosola mutu te. Aye nango mpenza na kimia na pe akei na ye. Mais bino mpe bolongwa na kimia na pe boza baartiste, allez jouer partout vous voulez. Moto akangi bino aza te, vous êtes libre. Important eza sila akomisa bino bastar. Lelo toyeba bino, mokili yeba bino grâce à Sila. On s'en fout, on s'en fout de bino na niveau moko ya kosakana te. Bokende, bokende, bokende. Toza na bonbon Michou. Michou, mikolo na oyo il faut kabelaka 100 $. Michou, komelaka no na WhatsApp. Michou, kabelaka 100 $, mpo babi yo okabaka 100 $. Soki moto abi 100 $, opesi 100 $. Michou Mbembele, kabela no 100 $. Nalobeli oyo mbongo na mama bebe mwana famille ya miliki na ndenge mabe te. Tosobola pembe, Michou. Wana bakobobi todo motu esalaka bien te, esalaka mpe kaka te. Ngala bino tokendaka bongo. Bon, naokata video. Ah, nalingi bino ya trop. Opération Tombola Star na yo, 1 dollar na yo tomboli Sila. 5 ans ezoya. Nalobi biro na biso eza ya Kasavubu te, na kandakanda te te. Biro na biso eza na Éthiopie te te. Biro na biso eza na kandakanda te, Éthiopie te, mpe biro na biso ya tinel te. Tosola pembe. Opération Tombola Star na yo, tombola Sila Bisalu, s'il vous plaît. Michou déjà abimisaki 2000 na ye mpona kotombola Sila. Yo mpe bimisa 1000 na yo mpona kotombola Sila. Totombola star na biso na ndenge ya mabe te, to na idéologie ya bien, esala bien. Nalingi bino mingi. Bakuti na ngai na kati video akuti moya oloba mingi eza.